Mbote ba tata ba mama ba ndeko balandi lelo samedi le 7 août 2021 awa na Nkamba Yelusalemi ya sika tozwami boye awa na Nzanza Bisadi et chantier oyo tata mokonzi wa bule apesa na Union de la jeunesse kimbanguiste na kotongela ye 52 maisons nde na yango na mosala ndenge basali bakoki ko presenter 20 maisons na tata mokonzi wa bule. Nde na yango, na mokolo mwa lelo, tata mokonzi wa bule, Papa Simon Kimbangu Kiangani, elongo na conseiller direct na ye, Papa Andre Mbenza Kiangani mpe ba mbuta, baye mpo na coupure ya ruban ya 20 maisons sur 52 maisons oyo ba jeunes bako presenter na tata mokonzi wa bule. Na yango, tolanda ndenge ceremonie ekoleka awa na Nzanza Bisadi, o liboso ya ye moko tata mokonzi wa bule mpe lingomba mobimba. Gardez-vous En place, repos Musique, garde à vous En place, vous Gardez vous Pour la salut Salut Pungi anzi tusungwa tata mfuma ndongo mfuma divunu Nzambi ukatila muki mwana kyame tela mese saluka ngunza Nzambi tusakila saluka Nzambi mukeleka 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 ah, tusakila saluka Nzambi mukeleka enzavimba mbangi twafuluka tusakila saluka Nzambi mukeleka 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 tusakila saluka Nzambi mukeleka eta ya vimba mbangi twafuluka tobondela na nkombo ya tata ya mwana mpe tata molimo mosantu tata nzambe nkolo na biso yesu kristo papa simo kimbangu molimo mosantu yo moko kati na bambwala misato misato na papa simo kimbangu kengani tata molimo mosantu nzambe wa banzambe nkolo wa bankolo papa tokoloba nini mpo na makambo oyo ezosalema lelo yo olobi toza baambasadeur kata riba ya mitema ya bajeune ya mokili mobimba po ete toyeba yo nzambe totika banzela mabe tolanda bisengo oyo batindeli biso te na bapaya bauti epai na epai papa obongisela biso elikya na biso epai na yo mama atelemi akolendisa biso tosengi olata ye papa oyo ekobima na monoko na ye ezala mpo biso nyonso tokoka koyamba yango tobomba tosalela mpo tokoka kobikisama ebandeli ya programe na biso kino suka tosengi na yo nzambe na biso otambwisa biso na nkombo ya tata mwana mpe molimo santu amen na nkombo ya tata mwana mpe tata molimo santu. Tokofongola mokanda ya Tata Nzambe, tokotanga na nzembo na Bayuda to Psaume 118, tokozwa na nzela ya liboso ti na nzela ya mine. Na komba Tata Mwana mpe Molimo Santo. Ee, bopesa matondi na bino epai na Yawe, mpo ete ajali malamu, njambi boboto na ye ekowumelaka lobiko na lobiko. Tika Yisalaele aloba sasaipi ete, Boboto na ye ekowumela lobiko na lobiko. Tika ndako na Alona aloba sasaipi ete, Boboto na ye ekowumelaka lobiko na lobiko. Tika baoyo bakobanga Yawe baloba sasaipi ete, Boboto na ye ekowumelaka lobiko na lobiko. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Mosanto, amen. Tobondela. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Mosanto. Tata na biso azali o likolo, nkombo na ye ezala bosantu. Bokonzi na yo eya, mokano na yo esalama awa na nse mpela moko na likolo. Pesa biso lelo bilei na mokolo na mokolo. Limbisa biso nyongo lokola okolimbisaka bango. Kotika biso na komekama te, kembisa biso na mabe, po ete nguya, nkembo, lobiko na lobiko, o kombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santo. Amen. Tosengi nzela. Sans plus tarder, nous allons inviter ingénieur Justin pour trois bonnes minutes pour la présentation ya ouvrage epai ya banzambe na biso. Merci. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Molimo Santu, Nzambe na biso, biso bana na yo ya IJK ya mokili mobimba, depuis 2013 opesaki biso mokumba ya kotongela yo 52 maisons mpo na kologe bana na yo. Depuis 2013 opesaka mokumba na bajeune ya mokili mobimba mpo batongela yo 52 maisons. Na yango tobandaki mosala yango. Problème moke oyo epesaki mwa freinage moke na ebandeli ezalaki nde parce que place oyo olakisaki biso ezali ngomba ndenge ezali boye, il fallait kosala d'abord effort mwa monene pour que to aplanir première partie. Tango to aplanir première partie ekozwa presque 25 maisons avant tobanda na deuxième partie oyo ezali na mipanzi, yango nde mpe ekozwa presque 27 maisons. Na mokolo ya lelo tokomi na 20 maisons. Les 20 maisons, toza na 10 premières maisons ezali na composition nango, ezali na salon, ezali na mwa cuisine, ezali na deux chambres na salle de bain moko. Tango bino ba nzambe na biso bolekaka na première partie ya 10 maisons, bosalaka mwa modification, bosengaka ezala na deux chambres na deux salles de bain. Yango nde esali ke les 10 autres maisons eza na deux chambres, deux salles de bain na cuisine. Et na moi ya lelo, souci na biso ezali nde tosala effort makasi pour que d'ici 2022, ndenge olobaki na ba jeunes le 4 août, tokoka kosala effort monene ya kokoma na 52 maisons. En dehors ya 52 maisons, na niveau ya direction générale, tolobi ke lokola obanda kologer bana na yo awa, il faudra tozala normalement na place moko. oyo restaurant ekozala, bureau na yo mpe faut ezala awa awa. Voilà un peu, lokola temps ezali mpenza mingi te, mwa explication moke par rapport ya composition ya Nzanza Bisadi oyo osengaki na bana na yo. Yango tosenga na yo papa, lokola outi mpe koloba na ndako ya Nzambe lelo, okoka kopesa bana nyonso ya mokili mobimba volonté basosola yo, bayeba ntina nini osengaki bango batongela yo 52 maison. Tosilisi boye na kombo ya Tata, Mwana mpe Molimo Santu. Amen. Mwana oyo atindamaka, mwana wana Tata Nzambe apambolaka ye. Posa na yo Nzambe ezali ete okoka kopambola biso bana na yo. Mais lipamboli na yo ekozalaka gratuit te. Ndenge bato bakolobaka benediction ekozalaka gratuite te. Opesa benediction wana à tout moment, opesaka bana na yo mosala nini bakoki kosala, mérite nini bakoki kozwa mpo yo okoka kobénir bango. Papa, opesaki bajeune mosala, mosala yango nano esili te. Mais lelo biso bajeune tolobi ete lokola 70 ans ya la jeunesse kimbanguiste, toprésente yo d'abord les 20 premières maisons oyo emonani. Nzambe na biso Papa Simo Kimbangu Kiangani, biso tokolobaka yango, tokozalaka na ekimeli mosusu te soki ezali mpa na yo te. Ya solo papa, elembo oyo bana no baye kolakisa yo, kanisela bana na yo. Toyoki ebele lelo na ndaka Nzambe olobi na biso, posa oyo ezali ete opambola bana na yo. Yango okebisi biso, biso tolobi le 4 août tokoki kolekisa yango boye te. Il faut to remettre yo, tosala symbole ya eloko oyo epesaka biso esengo. Mokolo ya liboso ntango toyokaki ete Papa Mbenza alalisi bato awa na Nzanza Bisanzi, tolobi: "Oh, biso bajeune totongi ndako, Nzambe alalisi bapaya na ye kuna." Epesaka biso esengo. Tokomi le 6 avril, toyoki plus de 500 personnes bazalaki awa. Biso mosusu tokomaki awa te, tomitunaki: 500 personnes na Nzanza Bisali babimi kuna ndenge nini? Na mawa na yo Tata Nzambe, ntango ozolalisa bato no awa epai na biso, ezali esengo. Papa, kanisela bana na yo. Bapasi etondi ebele, yo moko oyebi yango. Ndenge olobaki yango, tobanda kobwaka yango na tunungu, tunungu atindi yango na fleuve, fleuve akei yango na océan. A epesi biso esengo. Kanisela biso, yokela biso bamawa ndenge na bunzambe na yo. Nakoma Tata, Mwana mpe Molimo Santo. Nakopesa maloba na bandeko na nga bazali awa. Bango bakambaka bana ebele, bakozanga likambo te. Tokobanda na Papa Sikonte. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Molimo Santu. Papa, na mokanda na yo olobi ete ntango nanu tobotamaki te na mama na biso, yo osilaki kopona biso, biso oyo tozali awa. Papa, ozalaki koloba ntango ozalaki Papa Liangenda, Papa Simo Kimbangu ya liputa, mpe olobaka ti sikoyo: soki osalaki na ngai na lola te, okosala na ngai na se te. Biso totie elikya ke biso nde tosalaka na yo na lola. Ya misato, papa, yo Nzambe na biso olobaka na biso ete obatalisaka yo se epai okoya makambo ya pasi ezali, baange mpe bazalaka. Yo olobi okokoka oya, batuni baange nini bakoya kopesa maboko. Oyo baponamaka, bandimaka, bayaka, basusu batikala na bango likolo. Eliki ete na kati na biso awa baange oyo baponamaka kopesa maboko bazali. Me lokola tobotamaka mwa brouillard elekaka na biso, tomiyebaka te. Me yo oyebi bango. Oyebisaka biso mpe ete na génération ya liboso mingi babebisaka, orécupéraki bango. Na deuxième, na troisième nde opesi biso chance ya suka na quatrième, mpo génération ya suka tobongisa, tosala, tofuta, mpo récupération mosusu eza te. Na kati na biso awa oyo repêchaki bazali na kati na biso awa. Mpe oyebisaka biso ete na 1921 olakisaki batata, tala mosala nasala, bandimi na chef medaille andimi, olakisi mpasi ezali mpe bokokoka, babi tokokoka. Ata bilamba tokoteka. Papa nanu toteki bilamba te pona kotalisa ete mosala oyo eza ya pasi tokotekila yango bilamba. Mosala ya pasi opesi na bana batu bamonela yango pasi na tango pe ya pasi. Eloko esepelisaka biso papa na suka olobaka na biso balinga balinga te tokolonga. Yango wana biso tokangami kaka papa po tolonga. Mais se oyo otinda biso oyo toza na yo, toza na yo na double face, mais biso face moko kaka. Satan mpe obwakaka ye awa. Yango wana papa Kotikaka biso te, tia biso bilembo na yo ekimisa, etimbulaka Satan mosika aya ko embrouiller biso te po tosalela yo malamu. Nde tango wana papa tokolonga na yo. Yango wana papa kanisela bana na yo, kanisela biso, bwania pe mayele, tia ba franga na, na poche na biso po tokotonga lingomba na franga. Tia bozwi na ba poche na biso. Ebongo bonne sante. Nzoto esalaka oyo ezalaka na bonne sante. Kimia na mabota na biso. Mwa maladi wana ezotungisa bato e desequilibre makambo. Timbula yango papa po tosalela yo. Tosilisi bongo na kombo ya Tata, Mwana pe Molimo Santu. Amen. Na kombo ya Tata, Mwana pe Molimo Santu, papa, yambo ya nyoso nasengi merci, merci na manso osali biso papa. Pendant que jeunesse ezozala na image ya mabe na mokili ya lelo, bato ya misala mabe, bakuluna, miyibi et consorts, tomoni yo ozo former jeunesse na yo oyo ozopesa ba qualite oyo ya yo ya bonzambe. Jeunesse oyo eza liboso na yo papa eza na eloko te na poche. Misala ya malonga ezali te. Mais na formation na yo, na ba enseignement na yo mipesaka mikolo nionso. Chaque mardi ozo lekisa 3, 4, 5 heures du temps pona kopesa ba enseignement na yo. Fruit na yango yango oyo papa. Ba jeunes na yo baza na eloko te, kasi lokola yo otindi etinda na yo, ba jeunes ba se sacrifier pona ko executer volonte na yo. Pona kolakisa ke jeunesse oyo ezali na Congo pe à travers l'Afrique pe le monde, soki bazui mateya ya malonga ya mutu oyo aza na bonzambe, oyo azali na likambo oyo ewuti na likolo, akosala miracle ya minene. Papa ba jeunes na yo, soki lelo yo opamboli lisusu koleka, tokosala lisusu koleka oyo. De 18 janvier 2014 oyo yo opozaka première pierre na yo kino mokolo mwa lelo, esali 6 ans et demi, tolobaka 7 ans. Tala musala oyo bana no basali papa. Soki yo opamboli bana bana na yo davantage na mateya oyo bazozwa mikolo nyoso, oyo tozozwa mikolo nyoso epai na yo papa, misala ekozala lisusu makasi, ekoleka meme 52 maisons. Parce que po tango tobandaki chantier oyo, ba mbuta ya ba ya IJK tolobaki ba ngomba nyoso tozomona pona biso ezali nde ba communes. Soki yo opamboli ba jeunes na yo, ba ndako ekotonda na ba ngomba nyoso oyo pe ekozala ba communes ya minene. C'est pour la première fois dans l'histoire ya mboka na biso la jeunesse bazui formation pe balakisi misala ya boye papa et jeunesse yango ezali nde jeunesse oyo ya yo pasi mokima okiangani donc papa topesi yo merci pe tosengi na yo papa kaka lipamboli ya makasi epa bana na yo po tosala davantage na kombo ya tata mwana pe molimo santu amen. Mpo na kosukisa, tokoloba boye, Papa, Papa Mbenza alobaka na biso likambo, mbala mosusu tozalaka awa. Alobi mwana soki akoli, tango mwana aza nanu mwana moke, tata akosaka ye facilement. Mais mwana soki akoli, tata azwaka susu moyen ya kokosa ye te. Papa biso toyebi ke yo oza Nzambe. Ata olobi na yo ndenge ozoloba wana, okokosa biso lisusu te. Pamba te toyebi yango banda kala ke yo oza Nzambe. Tosengi na yo pambola ba jeunes na yo. Wana kutu koloba likambo mosusu te, yo pambola biso parce que toyebi ke yo oza Nzambe. Wana kutu tolobi yango penza, okozwa biso te. Pambola biso, biso toyeba kaka kosalela yo na kombo ya Tata, Mwana pe Molimo Santo. Amen. Tokanisaki mpe topesaki ba coupe. mpo na botongi Nzanza Bisali na ba paroisses nyonso, na ba provinces nyonso mpe na ba Etats. Oyo tolingi tosala lelo ezali juste ko remercier na ndenge moko exceptionnel na baye oyo butu to moyi soki ekweyi tobengi baye ba intervenir. Tokutani na ba difficultes moko ebele papa, mais ba oyo topesi ezali bato moko tokolala pongi obengi aye na ye. Na oyo etali ba nation, toyebi ke ba nation nyonso tosi topesaki bango ba ba diplome de mérite, mais exceptionnellement tozali kosala yango na nation moko kaka. Nation wana c'est parce que ezwi charge ya koliesa ba sali nyonso tout bazali awa sur place et bazali ko veiller na execution ya misala sur place awa. Yango na tina ya ko remercier bango de titre à titre exceptionnel, tobengi na Nkamba aya po azwa diplome de mérite na ye. Na ba province, province oyo ezali eningisi ba province nyonso tobengi ville province de Kinshasa. Deuxième province, Congo central. Congo central soki azali te. Troisième province, Haut-Katanga. Sima ya Haut-Katanga tobengi Tshopo. Voilà, wana ba province tokanisaki bakoka kozala récompense na mokolo mwa lelo. Ba jeune oye! Tokomi na ba paroisse. Papa, toza na paroisse moko emarke biso. Liboso na yo Nzambe, tozali na paroisse moko oyo en tout cas tokoki ko comparer yango na paroisse moko te na monde. Ezali paroisse ya Saint-Ouen na Paris. Saint-Ouen, boya kozwa diplome na bino. Saint-Ouen, Saint-Ouen. Papa, ah papa Nzaki. Yo moto ozwaki bango ba coupe, sala noki papa. Papa Saint-Ouen bana no basungi biso mingi, ba travailler mpenza avec détermination et engagement. Yango wana diplôme na bango eza monene. Deuxième paroisse ezali paroisse ya Bumbu. Après Bumbu ezali paroisse ya Ndjili. Sima ya Ndjili tozali na Anvers. Anvers na Bruxelles. Sima ya Anvers tozali na Kimbanseke. Kimbanseke. Sima ya Kimbanseke tozali na Makala. Bruxelles, Bruxelles, Bruxelles soki azali te na suka tozali na paroisse ya Maine na États-Unis bango baye kointervenir jusqu'à na suka mais tosentir nde volonté na bango tosisi boye na nkombo ya tata mwana mpe tata molimo santu amen, amen. Dina tulombele kwa tata mfumo wa mbanza tata lwengisi watutela mana beto bana tokuvana kyambote fati Bika twakubika moko twavana tata nlwengi sikia mbote munkumbwa se ye mwana tata mwana velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwana velela o kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santu yambo tosilisa bambuta ya ijiki batikalaki na mwa likambo balingi bakomisa epai ya Tata Molimo Santu, nde topesi bango esika. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Papa, mwa likambo moke tonga toloba ezali boye. Tozali effectivement na 20 maisons oyo tosilisi mais mosala opesaki biso ezali ya kotonga 52 maisons. Soki okati euh, ruban ça veut dire que ekomona comme si mosala esili. Or tozali oblige ya kotonga 52 maisons na site oyo. Na yango precision wana ezali kaka pour que biso tout bandimi tozali awa toyeba ke toza na mosala makasi lelo pour ne pas bloquer papa na kologe bapaya na ye oyo bazali koya mikolo na mikolo yango tozwi euh, occasion ya kopesa ye nanu echantillon oyo pour que ekoka kozala bloqué te papa a continuer kologe bapaya na ye donc euh, mwa précision moke tona topesa yango wana donc biso totikali na kati ya mosala mpo na kosilisa 52 maison papa ndenge osengelaki biso yango merci nasisi bona komba tata mwana mpe tata molimo santu amen Bika twakubika moko twavana tata nzambi kya mbote munkumbwa se ye mwana tata mwana velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwana velela Kimbanguisme oye! Kimbanguisme oye! Kimbanguisme oye! Kamba oye! Kamba oye! Kamba oye! Bajene oye! Bajene oye! Bajene oye! Ewude! Rembazie! Bilungu bya kule! Yangalala! Esengo bi esengo te. Kiesevoka kiesekwe. Tsayevoka tsayikwe. Ngai natondi na esengo. Ntina ezali ndenge tolobaki kuna na ndako ya Nzambe, soki tozosala boye likambo ezali moto mwindo akosepela kaka. Mpo na nini moto ya yambo Nzambe asalaki nani? Soki mondele azwaki un quart, biso tozwaki combien? Bozala sur hein? Un quart mpe makambo azosala biloko nyonso eh, bandako bango trois quart ekozala ndenge nini ya koleka ah. il faut tosala soki totali bien nzambe alobi na koko abraham libota na yo bakokota wombo na egypte Ntango Izaki abotami, ayaki na eloko na kingo, ndambo ezwaki na Egypte. Egypte, Joseph ntango bateki ye kuna, kuna famille nyonso ekoti nde bomoni mpo na kotonga mpe na mosala bakomaki bato minene. Kuna basali mosala baegyptien bamoni ke soki batiki bayuda mpasi na bango ekosila te yango wana balingaki te babima noki ntango moise alobi tozobimisa bango ai tembe ye na mpasi ye kuna faraon alingi te nasala boye faraon alingi te me sukasuka alembaki na ye Baye kobima na kanda malgre babimi batindi basoda balanda bango mais oyo nyonso balandaki silaki na mai. Likambo ezali wana Egypte kenda sango na mokili mobimba na ntina ya misala yango tolobi bango bazwaki un quart bongo biso ozali sire Ah, nga mpe nandimi bino, naza nsima na bino. Ezali pamba te, totali makambo oyo ezalaki Job, Satan ye moko akepa ya Nzambe. Ah, nandimi mwana na yo Job aza makasi, aza mwana na yo mpenza, kasi nasengi yo opesa ngai nakende komeka ye. Satana ye moko ake kosenga na Tata Nzambe. Nzambe mpe alobi kende, okoka te. Simba nzoto kasi kosimba nini te? Molimo te. Bayaki mbango le bien nyonso ya Job, richesse azalaki nango, bana bazalaki sete, soki nabosani te sete, bana na ye sete nyonso bazo tata tokoki kosala fete, ah, kende po kende, bakei so bazalaki fete ale mopepe ye makasi kote bavandi mire wana ekweyili bana nyonso bakufi sur sete. Sango baye epai ya tata, bana na yo bakufi, olobi eloko te, po Satana aza komeka bibwelele nyonso ya bangombe, bameme, bantaba, bani nyonso esili. Ye moko akomi su malade. Ah, biso toyebi nganga boye asalisaka soki oke okobika moto boye soki ye avwani na ye mwasi na ye alobi alobi vwani na ye nzoto mpe ebandi kobeba komi kovimba naye alobi nabotamaki na eloko te nakozonga mpe nakokenda eloko te Kangi motema makambo nyonso wana eyeli ye mwasi mpe ye okokufa atikali kaka ye moko. Satan azongi susu na tata Nzambe. A nandimi sikoyo nga na Satana nasengi zongisela ye biloko nyonso. Oyo soki ezalaki moko to mibale bakisela ye ekoma mingi sukasuka abiki na ye biloko mpe ezongi ye kobala lisusu Satana asengaka epai ya Tata Nzambe. Soki atali kondima na yo ndenge ezali, Satana mpe akoki kosenga. Ya solo ya lokuta? Komekama ezali mpe ezali te? Na misala oyo bosala, komekama ezali mpe ezali te? Tina famille, eh? Toyokaka yango. Soki nsinsani ekwei awa batali yo ti soki combien de, de mille bandeko soki bamoni yo bandeko mosusu wana bake koloba na famille ah mwana na bino atiaki mbongo mingi ah, wapi na nsinsani ezalaka mingi ezalaka te yo okolemba mpe okolemba te Okolemba, okolemba te mpo na nini? Tosalelaka. Ntina ezali? Ingeta. Tika nazwa exemple moko. Papa Mfuma Longo, Papa Diangenda alobi lisese. Tata moko aboti bana mibale, kulutu na leki. Bana mibale. Bamoni ke ndenge tozalaka na Afrike pasi eleki mingi. Asali programme bino bana fo bokenda na poto hein. Po awa pasi eliki bana balobi oui. Bana bango wana bakeyi kuna bayambi bango na poto lokola bokomi awa boye maboko pamba mokolo mpe bokozonga na Afrique bokenda maboko pamba oyo nyonso bokozwa ntango okozwa soki ekoki etikali yango bango bandimi kaka na sekele na motema oyo bosali ya pamba kaka tokokia na biloko babandi kosala bazofuta bango mbongo mpe ezali kozwa basombi voiture basombi ndako basombi biloko nyonso oyo ndenge ezalaka me leki soki azwi mbongo azwi ndambo atindi epai ya tata na ye Tata pe alobi ah mwana atindi biso mbongo tokolia yango te. Soki azwi atindi ye tata asombi lopango place bandi kotonga ndako ya ndako mokolo mwana koya ndako na ye yango oyo. Alors yaya aye azotinda te, yaya azotinda te, basombi mpe biloko ebele, bavandi kuna ntango na bango ekoki ya kozonga bino awa, misala na bino esili, ozonga na Afrika. Bandimi aéroport mpo bazwa avion eh, eh, biloko etikala asa biloko etikali oya kofraude eza te. Bazongi. Tango bazongi, tata mama bayambi bango pe bien. Koti na ndako, komi masolo ndenge nini? Ah, oyo tokendaki so bomoni biso toye na biloko te, tala tala tala. Tata mama mpe basali eloko te, vandi kaka esili. Tata alobi ah, yo leki Ndenge oza kotindela biso mbongo, ndako natongelaki yo yango oyo na mbongo ozali kotinda. Yo yaya lokola otindaki eloko te, tokotikala kaka na ndako awa, biso na baboti na yo ovandi kaka awa. Elingi oloba nini? Oyo oyebi nango ndenge nini? Eske soki okufi okendaka na eloko? Ezalaka ndenge bongo ntango obotamaka ezaka mapamba. Salela Nzambe na yo na mokili ntango ozali na bomoi. Oyo basengi boye, oyo basengi boye, oyo basengi boye, ozotonga ndako na yo kuna. Ntango okokoma kuna, balakisi yo place na yo. Yango nalobaki na ndako ya Nzambe, nalobaki mpe nalobaki te. Nalobaki nini? Ondi akoti likolo, akotaki likolo, akata kaka azongaki na kombo nani? Ya Baptiste. Oyo bakataki moto ah. Nde ye wana akotaki. Biso nyonso na ndenge toza bomoi na bango bakenda, tokokutana bino, tokokutana te. Ah. Tango wana nde ekozala problème. Elakisi ke tozosala misala, ozobongisa pe kuna. Oyo tozosala tozobomba na mboka na, na banki na yo tata Nzambe. Biso tobotami awa, tokoli awa na Nkamba, tozalaki na batata na biso ntango lingomba ebandaki Bato bazongi epai na epai, surtout na 25 décembre oyo ezalaki Noël. Na ntango wana bato bazowuta na bamboka kuna na Ngombe Kinsuka, bato oyo baza na bandako bazolalisa bapaya, bato ya Rose bakoya ebele mefu balala, bato oyo bakokuta Congo Brazzaville na Boko bakoya mingi, biso moko awa na RDC bakoya mingi, me bazolalisa bango na bandako ya bato. Moto mpe akoloba asalaki te. Tozalaki d'accord mpo likambo yango eyaki mpo na biso. Tala papa kisolokele aye kotonga ndako na ye awa. Eza ba mindele, eza na moto moindo, eza bakonzi nini baza kolala na ngombe nsuka ndako ya papa kisolokele. Sikoyo bato bazoya kaka. Tobandi kotonga bandako ebele lisusu. Eza ya mabele, eza ya ba brique, mpona kolalisa bapaya. Elelo oyo soki Ijiki asali boye esengo bi esengo te to tomekaki nini yango tomekaki conference esalami international bato wana soki balobi ke baye na Kinshasa Ata bolambeli bango nini, bosali ndenge, bolakisi ndako ya ndenge nini, soki bakanaki ke baya na Nkamba, soki baye te, bozwi ngambo. Bomonaka yango nini? Bomonaka yango te. Suka suka wapi? Baya Nkamba. Sikoyo tozwi mpe tozwi te, baya na bango mpe baya te. O conference ya mibale toyokaki ba bameriki balingi baya combien ezalaki 100 te eh, yango ezwaki makanisi tosala boye me toza na chance wana baye mpenza te ebongo sikoyo 52 wana bokosala nini bokosala te tokopesa ye tokopesa te Beliki baza koya biso kaka nde tozokanga nzela onano bacondition nano tosimbi yango te baza na bango prêt tozotalela biso ba bajeune na bandako mosusu ya nkendolo me teknologie mpe ekomi nango mingi ata baye ebele bolakisi kaka place batongi kaka na bandako tokosala ya une semaine oyebi yango yo oyebi te ah. Toplasi kaka place ya monene topesi bango bakosala me awa tolobi tozozela bino 2022 bolobi nini 50 wana ekosila yo osila te Bajene oye! Bajene oye! Bajene oye! Papa Mfumalongo, Nzambe na biso, Papa Simon Kimbangu Kiangani, tozali na esengo. Maloba na yo ezali koinspire biso. Oyo esalemi lelo eza te parce que tokoka Eza te parce que biso toza na moyen te, ezali parce que yo olingi biso. Papa 2022 tozwaki d'abord difficulté awa mpo na ngomba ndenge ezalaki makasi mais déjà na, na procédure nde tokomeli awa tozala na mwa facilité na ngambo wana mpo na kokende mpe rapidement. Papa Mfuma Mbanza atindelaki biso tracteur esi ebongisi na se kuna tozali na possibilité ya kobakisa 5 ou 6 maisons kuna entre temps ba eh, tracteur ekita ngambo oyo mpo totala ndeni tokobakisa bajeune na yo à travers le monde bazali kopesa yo assurance tosololaki balobi na 2022 bajeune bakokokisa na site oyo 52 maison bajeune oye kotika biso te nzambe na biso oyo eza kosalema ezali volo eh, ezali bolingo na yo moko bolingi bwa yo kati na biso kokisela biso kaka papa yango tosengaki mpe yango mpe yo moko olobi na ndako ya nzambe ete nyonso ezali epa na yo papa mfumu mbanza alobi Mvuama de mvuama ezali yo. Toza na mutu mususu te. Patron de patron. Papa Simon Kimbangu Kiangani. Le vrai boss. Bajeune oye! Papa, papa, papa. Biso nyonso ndenge tovandi awa. Toyebi ete nguya ya kobongola mokili ezali kaka epai na yo. Mutu moko Papa Simon Kimbangu Kiangani. Bajeune oye! 52 maison tokosisa to tokosisa te? Tokopesa to tokopesa te? Nyonso ezali ya yo papa. Biso bato toza bato na yo. Mokili ezali ya yo. Mbongo ezali ya yo. Minere ya yo. Likolo ya yo. Papa nokisa yango pour que bana na yo bakoka kosalela yo. En cette occasion papa toza na makolo na yo pambola biso. Merci. Eh! Ne likolo eza ya ngai. Nakomata kuna ndenge mapapu ezali te. Sino te ba jeune tolingani mingi. Susi ekomi na ngai, susi ekomi na ngai tobanda ko créer. Ngai nalingi lisusu kozela te. oyo tozoluka soki nazwi yango kaka oh, papa mbele aza na ye wana badokima nyonso eyebana. Richesse toza nango na Congo, ah! Mokili mosusu ezali te. Peut-être pays moko kaka eh, ya biso eleki tosala ya mingi toyokani e tobanga na biso te. Yango nayembisaka nzembo epai ya bajejeki naloba oyebi nzembo yango? Nani ayebi yango? Likambo ekwei na mokili, likambo ekwei na na Afrika, likambo ekwei wapi? Mpona nini papeninga ya Congo? Soki nde Congo alors monde ekobanda koya wapi? Na Congo. Soki tobongisi te, yango wana bajeune tosepela, ezali ntango na biso. Ah, nalobi mpe mingi mingi nazokenda. Eza chance na nga na botama na Congo. Eza na chance ni chance te. Ndenge tokendaka mikili misusu sikoyo tour bango banda koya awa. Alors biso nde tokobongisa bizaleli. Toyokani eh? Tosilisi na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. Tobongisa maboko, totonda malendisi ya Tata Nzambe o nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. O nkombo ya Tata, ya Mwana, Tata Molimo Santu. Bien voilà, tozali kolanda biso banso manso mazali En place. Bon. Gardez-vous pour la salut. Salut. Insambu za Mfumu wetu Yesu Kristo, zola kwa Nzambi wa selitu, ye untu alya mwanda velela bika wakalanga yetu tuka kwa yelevu se mwani mwanda velela. Amen. Diansuka. Zweda jambote. Ya solo ba tata na ba mama tolandi ndenge maloba ya tata mokonzi wa bule to pe cérémonie nyonso ndenge eleki awa na Nzanza Bisadi epai wapi ba jeunes ba présenter 20 maisons sur 52 maisons oyo tata mokonzi wa bule asengaki bango batonga mpona kopesa ye maboko na mosala oyo azali na yango. Nde ba jeunes bapesaki ye 20 maisons mpona kolalisa bapaya oyo ye akoyambaka. Nde na yango tolandi biso bonso na bokebi. Nde soki bolandaki biso na bokebi bonso, tosungamaki na ndeko na nsima ya kamera papa Lando Afonso, nde na elobeli mo Magali Sunda. Nde tokutani mbala ya nsima.